Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Parce que bato bazocontinue toujours ke Jolicia batekaka ye na internet, bakoka tozala propre te. Sikoyo neti mambo bafoto ya Ivete, ke Ivete babalaki ye te, neti na ozomona oyo ezalaki communion, en tout cas. Ya communion, alata voile, bosomiaki voile ya sika. Ivete epi te na internet, il faut moto se comporter ndeni. Hein? Il faut moto azala nde, parce que moi, des fois, ça me fait mal ya ke osali elo moko, yo moko oza consciente ke odekone te, oclashe sur mutu te, olobi eloko ya mabe te, mais quand même so otani commentaire, okutika bato moko boye kotelema ye na mutu na tiaka ake nalingaka Jolicia te, ye efake noka bongo afinga Ivete. Abala libala liboso, abala na age ya 19 ans. Nga kuna mokolo, na mokolo naleka nanga age wana non, nabala te ti lelo. Ivete abala na age ya 19 ans, abala joueur, esili, aye kobala mobali oyo babotani, papa Meshak. Omona donc Ivete kaka nde aza mokolo wana na bafoto ne kaka nde eza wana, bazwi mokolo kaka ndenge aza grande fille wana, balati ye voile, parce que en tout cas internet, en tout cas internet. Ape comme internet bakoma oswana bakabelo na tia kabelo oyo eza 400 $, oyo eza monta boye. Ivete kuta atia ya mabe, atiango telatelama mabe na kini, babiloko ya bongo na internet fe. Donc tokoma oswanela mpe babiloko, babiju, babien matériel toza nango. Omoi babiloko bato baswanelaka ya na bato mosusu oyo baotalaka bo baoseka bino. Moto mosusu aotala nde ezala amona otala na bainternet: nga kutu ndako na nga kano, nga kutu ndako na nga boye, nga kutu ndako na nga boye kano. Moto mosusu aotala akatani na ye na koseka, oseka bino. Yaya, bafi baza, bafi baza mpenza oyo aza nde na mbongo, bayebi akipaka nde ata kabelo te, bakosomba ata bavalise ya bakabelo wana, ntango ata na ndako basekaka bino mambo kosala: moi, j'ai une belle maison, moi, je fais ça, moi, je loue ça, moi, je fais ça, moi, je fais ça, moi, je fais ça, moi, je fais ça, moi, je... Oh, bafi baza omo ba jeune fille neti otambola na Ferrari avant ne pas otala bino nde bosala bino makele na internet. Babongisa, peu importe basituation, peu importe bamonta mbongo, soki eza vrai, parce que président Kaleb mpe tosolai na esenga, alobi nayebi yango te, mais nayaki okake Barcelone abimisaki banani, bapreuve ya makambo nde elekaki, mais efaki bakende oka à l'amiable. C'est déjà une famille, eza makambo esi ekomaki, faut pas, il fallait pas ekota baréseau sociaux nde esi ekotaki wana, parce que eza na bato mosusu omoi siko place ya boye nde toyeba siko moto alingako na ndenge aso na ndenge alokuta. Naomi ye moko amoni eza peut-être na bato mosusu ye moko abanda ntimaki balingaka ye, badéfendre, bazwi part kota ya président Caleb, eza mpe kota président Caleb, eza na bato mosusu mpe banda okanisaka bamanda olingi, bazwi part ya Barcelone. Salut tout le monde, salut balandi ya Congo Liziba TV. Merci beaucoup na bato nyonso balinganga, nalinga bino mpe ya trop. Merci beaucoup à Fredi Tsoki, merci à Lekechu, Papa Malongi, balobi Mandela de la presse congolais boyo osali mokili na. Merci beaucoup à Yvette Kalomo, babi madame abala ntongo. Merci beaucoup na bato nyonso bana biso ya Congo Liziba. Morit Bola B50 na lela mpe ya trop. Merci beaucoup à Stili Ninga officiel, bosabone mpe kuna. Lelo eza sombele suka na likambo ah ekomi ya bafamille, tokobozwa bafamille na Congo Liziba. So omoni dérange, kotala na yo te, tobola biso bacommentaire. Nga so commentaire kaka ofinga, nakangi ka nkombo na yo, nazongisa yo mpe kaka émission bana na nga te. Tokende na bona Congo Liziba. Merci beaucoup. Toza Jolicia, Jolicia Sample Clebo ye nabengaki mingi Clebo. So omoni Clebo, omoni azalaka partout. Jolicia Sample, bonjour. Bonjour Maureen. Maureen asekisi nga na annonce ne, alobi soki ofingi nga nakangi yo mpe nakangi kombonga mpe nafingi yo. Non, en tout cas il faut mesana na bango, mais sinon à part ça, je vais bien, naza nanga bien, ambono c'est normal. Boni basola ya Mike? Oui, hein, ya Mike aza bien, ya Mike aza bien. Il faut kobake Matadi, naboyi na oke Matadi parce que nautaki kuna, bakaya mingi te banzela na Nzambe elingisa ngai. Baokela bango Matadi lobi déjà, Chekina Musique eza na Matadi, baza na production ya 2 jours kuna. Après nayebi ke frère Mike aotikala nde kuna mpona ifa amata ngomba, ifa atikala kuna baprière mosusu, groupe ezonga. Ibokangama ya Mike mpona voyage? Non, même pas, même pas. Bamakambo ebele nasalaka mpona ya Mike eza mpona bakenda. Dernièrement okuta otioka Elumbashi, bakenda Elumbashi, nga natikalaki. Akendaka ne ba États-Unis na ye, akendaka ne baplace, akendaka ne baGabon na ye. Baninga na tikala na ngai, mais eza mpona bao te. Nasala mosala, oremarka te ke ye ate so amenima, il faut na filme ye, ate so asala ye moto maboko, il faut na filme ye. Mambo nyonso nasi non, nakangamaki mpo na bongo te. Nakangamaki parce que nazala na mposa kotravaille na, et puis nasala mosala, bato nyonso bayebi. Preuve ane ekoma, soki moto aza na posa ya actualité na ye, alingi ayeba mikolo ebele amonanaka lisusu te, akenda wapi, babengaka toujours Jolicia, parce que azala un peu na problème oyo yamba ya telefone te. Ata okomeli ye, ata obenge ndeni, yamba ya telefone te. Mais so baza na mposa oyeba mpenza bavérité mosusu, bamakambo nde mosusu, azomonana te mikolo, azoleka na baTV te mikolo, abimisi nzembo te, babenganga parce que bayebiki nazala toujours na ye. Tomoni kandi ekoma okende kaka, bachroniqueuse bakomokangamaka, bamusicien kaka mpona voyage ya Canada. Tomoni bake te, tomoni yo mpe kuna te. Ya solo, ya Canada namoni bake te, ekomi bamimi bato mosusu. Nayebi te mpo kokangamaka ya maki mpo moko omonaka soki Canada okimi. Non, mais même pas. Banani oyo fai bake Canada, bake te. Namona ntanga akoma akangisa ennemi. Akangisa ennemi. Bon, soki akokangisa ennemi, nayebi te. Nayebi te ke bato efaki bake Canada batikali na motu. Nayebi ke ya na Canada eza Fally Ipupa, aza na tournée kuna, obeta. Azalaki na, natomona bazalaki na Toronto, bazali na Montréal, bazalaki mpe na mboka moko boye wana. Naomonaka nde bazobetabeta wana, mais komema mpenza bato, bajournaliste bakomokangama bato mpona bapoto te. Namoni bajournaliste mosuku baokende na bapoto na bapropre effort na bango, soit mobali abengisi yo, soit abali alandi mobali, soit ye moko azwi bapaquet na ye, ntango ange ake na ye ke kokangama bamusicien la. Selon bainformation toza nango, il fallait Ken Piana na Manike bake Canada, parce que bake te, nde edérange bango te. Bon, wana il faut koyeba nini yango mpe esali ke bakende. Peut-être bavisa na bango ebimaki te, peut-être bamakambo eza ebele. Omoni baplace moko neti baÉtats-Unis wana, bamboka so obetabeta nao batour, baplace mosusu te, c'est un peu difficile bapesa visa na facilité. Il faut ozala omoi na visa moko bokenda place moko boye, visa moko ya mboka moko bokendaka nde bapesa yo. Peut-être compliqué kota bavisa, mais côté yake batiki bango, je crois pas. Fally na mbongo ti, millionnaire. Bo banda na visa, billet, logement, monaka charge. Ah, wana nayebi te, nayebi te. Pa Fally so amona yango charge. Fally ya na mbongo, bauta odéclare kami te aza millionnaire. Ah, naza si te, kamona yango charge. Peut-être ya bamakambo mo eleki entre bango na se oyo biso na bino toyebi te, mais ke atiki bango mpona bacharge. Fally so moto amema da bamisi ebele bongo na États-Unis, bo mpo amema mpe baesaka mibale mosusu, esali ndenge esali eloo te. Peut-être nde ekozala mpe bacomplication na place. Komoni bavisa ezala ya moso opesi ngai, namona yango, namona yango le jour tokendaka Zambie. Tu sens vraiment ke topesi bapasseport ya mopa, bapasseport mosusu nano ezongi nyonso mpenza, ezongi. Bobandi ozongisa esu bapasseport, bazozongisa parce que kuna eza ke bokomi, hein, tu vois, bazozongisa. Non, do eza bavisa, ezala elo mosusu mpe so opesi visa, il faut salela mpe baprière, osambela visa ngo mpe bima, mpo bakozongisa passeport boye oyo olela pamba. Mais mpona ke Fally azala mbongo te ya omema ba awa, apana ndimi te. Voilà, donc Julissa Ndimi na été. Merci beaucoup Eren, merci beaucoup à Rifat Tembo, Rifat qui sommes maman likambo ko na internet. Biso kuna kaka osali kaka boye, toyei kaka na caméra. Mama likambo, Yvette Kalombo abalaka na ye te. En fait, azalaka ndumba ya kala, bateka teka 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 ye, azwa vite. Sikoyo aye na internet, abanda oprofite. En plus na yo leki na ye bateka, surtout yo kutu na ye. Biso ntango so bateki, apo bazwi, bateki mpe na yo. Nayebi te mamongo ezalaka ya solo to ndenge. Maureen, nayebi te so nakosenga bayelanga album ya Yvette, pardon. Omoni eloko wana ya kotekateka neti nga mpenza nayebi te so na bato yango mpe batekelanga bango. So bato basala koteka, ezaki oteki motu. Bato batekanga, babenga bato moko batekanga, nayebi te so bamo so mpe bayebi elongi na ngai na bato bamisano oteka. En tout cas, naloba no mpo na ngai moko, nga baplace ebele nakendaka, nakenda nga moko, barelation na nga moko, hein? Nga de un an na internet, je pas d'amis. Naza na mutu oyo ayebi mpenza te leki afréquenta Jolicia trop, bafanda na ye mpenzaki, atekanga. Ere baolobaki batekanga, naoyeba te moto atekanga eza Yvette na biso ou bien moto abanda oteka biso eza Karine Mokonzi. Nzanzi nde banda oteka biso, parce que tozalaka na bino. No obanda omona nga ata Karine azali na Kine, à part kokende émission ke na ke mpenza epa Karine, nake boye tofandi, à part epa Karine. Bengaka na telefone, yaka te, yozo image. Ivete na biso moko, Fredi aza yo moko mpo oza depo banda okende pa Ivete du premier au 30, sokutanga mpenza nake pa Ivete, epani na ndako okutinga. Donc tokutana kutu epa Ivete ere moko mpenza, omona komelo message yango omonanaka te. Eboye na boye nga no toa na Lingwala, Morine esi tokutana ata na veni na kwa tolamuki ntongo moko boye tokutana. À part wana baboîte eza, baterrasse eza, banini eza, esi tokutana ata na kati ya boîte? Te, jamais. À part tozocontinue toujours, esi tokutana ata na aéroport na omata avion moko boye tooke tokutana no? Jamais. Ata na beach esi tokutana nao? Batekaka nga wana, mais ifalaki tout le temps nazala mouvement, nazala nake boye, nazongi boye, nake boye na boye. Batekaka nga wapi? Omoni eloko moko eza na bato ebele, mambo mosusu balobaka na internet, sur 100, 95 ya lokuta. Mais tellement azani kaka na mposa oloba, alobi ne kaka po asepelisa monoko. Nazoyeba te, bato oyo balobaki bateka ngai, on dirait si tokutana na coin moko boye, parce que nga no nakenda place te, nakutani na chroniqueuse moko boye wana. À part nde ezala peut-être émission moko boboki osala, bokutani, bosala émission ke nake pa mutu en dehors ya micro na caméra, nake place moko bainvite ngai, nakutani na chroniqueuse, non, nakutana te. Ata na nzela boye naomata taxi, ke tomati taxi moko, non, tokutana te. Au moins ke tokendaki matanga, soki tokendaki kozwa baimage, tozongi nzela moko, ke tokutani na taxi moko, nanu tokutana te. Parce que ere bato bazocontinue toujours ke Jolicia batekaka ye na internet, bakokaka moto ozala propre te. Sikoyo neti mambo bafoto ya Ivete, ke Ivete babalaki ete neti nauti omona oyo ezalaki communion, en tout cas, en tout cas. Ya communion, alata voile, bosomiaki voile ya sika. Ivete, nalobaki ke non, na répondre parce que nauti osala émission moko boye, namekaki kodéfendre, nalobaki nanga mpe mabe te. Namoni eza na bato mosusu bakomi na bacommentaire: ono Jolisia, yo kutu so omeki kaka koloba kutu, kokɔta kuna makambo te, parce que so omeki oloba kutu, toyebi so ndenge mobali na azala na mwasi moko na Swede, soki Swede. Pour ton information, moto oloba ye makambo wana, ça fait tellement longtemps oyo nakutaka ata na ye moto yango na nzela. Donc nayebi te soki na minute oyo asala, akoma osala nini. Donc nayebi te, nayebi te. Donc et puis ce n'est pas à toi de m'apprendre ke akoma na fille, non. Toyebi, tosalaka na internet sika nde oyeba mambo nyonso biso nyonso tosalaka na internet. Donc nayebi te, na internet il faut moto se comporter ndeni, hein? Il faut moto azala nde, parce que moi des fois ça me fait mal ya ke osali elo moko, yo moko oza consciente ke odéconne te, oclashe sur mutu te, olobi eloko ya mabe te, mais quand même so otani commentaire, okutika bato moko boye kotelema ye na mutu na tiaka ake nalingaka Jolisia te, ye ifake noka bongo afinga Ivete. Abala libala liboso, abala na age ya 19 ans. Nga kuna mokolo, na mokolo naleka nanga age wana, non, nabala te ti lelo. Ivete abala na age ya 19 ans, abala joueur, esili, aye kobala mobali oyo babotani, papa Meshak. Omona, donc Ivete kaka nde aza mokolo wana na bafoto ne kaka nde eza wana, bazwi mokolo kaka ndenge aza grande fille wana, balati ye voile parce que akende. En tout cas internet, en tout cas internet, nayeba ndeni aloba te, mais namona compte esi nakota na monde moko boye, mpona kobima yango eza nango c'est facile ya kobima na monde yango, c'est facile ya kobima na monde yango, mais pour le moment tobose nano, parce que naomona te na internet bato bayebi ofinga, baza ebele. Donc ça empêche na internet bato ebele bayebi oloba. Eza teke tobangaka koloba, eza par rapport ya ndenge ya mutu. Toyebi ke toya bafe, un jour tobala, un jour tofanda na bandako ya mabala, donc nde toboya koloba. Parce que ekomi ke na niveau Pamela akoma oloba ke Ivete aza mwasi ya mwana moke, donc bavi nyonso asala, abénéficie na eloko te. Yango akomosa bana mike, akoti bango libala mpa na ye na bino mo mpe na famille edérange bino. Nayebi te. Ivete sala mobali ya mwa moke, azwi, akoti libala epa na ye, nazwaka no na ndenge ya normal, oui. Mwa moke yango apesaka kuluna. Il est trop intelligent, Il est trop intelligent, amwa moke te, amwa moke te, amwa moke te. Aa mokolo, mais eza oyo bango baokanisa te, ya oyo bango baokanisa te, mais nayebi ye. Eza siko oyo bango baokanisa te. Et puis na mayele, il est trop intelligent, aza mayele makasi, hein? Nasuki. Osika je obanga Emilia Beta? Nga nabangaka mutu, toyebi, nabangaka nanga mutu te. Naboya nde, tu vois, nakokaka te mambo oswanaka oyo asali banini, parce que à l'époque nayebaki ke omona mwa moya moke azofinga mokolo, ou soit mokolo moko baofinga mwana, baokipe te, aloba te, na répondre te parce que na opesa gaz, na répondre te parce que na opesa gaz. Eza lisusu bongo te. Ekomi omona mwa moko afingi mokolo mo, mokolo mpe azwi esu micro, akoma ofinga esu mwana. Sikoyo naoluka barespect babanda ozala nango liboso wana, ke moto afingi yo, akangi motema, bombe, ekenda wapi? Ekenda wapi? Ngai namoni ko babiloko ya baivete oyo ebimi, nakanisa neti bato mosusu bakokota te, nakanisa bato mosusu baloba te, bakokende yango normal, mais ya namoni kaka nayebi te se moto nyonso andemo, moto nyonso ande kaka motu. Mais pour ton information, nabangaka motu te, nabangaka motu te, parce que yango tokenda kozwa baimage, tokutani mpe totalani na bilongi, omoni, nabangaka motu te. Eza bato ebele kutu baswana, bakutana na banzela te, mais soki esengi image kaka nde nayebisaka oke tokutana, peut-être so tokosala baimage, tokutanaka. Moto asala motu mabe te. Babilo mosusu ezaka bainternet nde basala hey, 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 mais so bakutani na banzela no, babunda te. Babilo mosusu ekozalaka hey, tokutani ye na kwe moko, babilo moko nanu omoni internet, bato ndongo babetana te. Moso bakomi na niveau kobetana mpenza, bokutani mpa bobetani mpenza mpenza, aosalise pake boko eza te. Mpo ya nini babundaki? La police te, kobetana nanu, bato beyebaka bandoloma na bango. Kene Gloire alobaki ke or otanga komona kobeta moko moko na oyo akoloba, akoti mama Ivete na nko mpo akoloba na ye bani baya na likolo, ntina tie, ntina famille, obeta bango. Bato ebele baa na bainternet, place oyo batanga bakumba bato no, namona place moto atemi na nzela apeti te, nga namona te. Ezaka peut-être eza elobeli, non, namona te, parce que eza pa na bato bafingaka kitoko, baza afingi mpa akomisi yo. Maintenant namona place babeta te, non, namona place babeta te. Et puis comment est-ce que yo okoloba makambo, okoti makambo moko boye, ozela retour te, yo oloba de façon que donc yo okoti yango, olinga te moto akota mpo adéfendre, parce que so moto akoti mpo adéfendre yo, mposa nini obeti? Non, non, nabai na kokotela mambo ya bato te, nana kosala yango te. En tout cas, j'aime pas. On dirait bozala problème ne po tiaka kombo na mama ne po. Nayebi te. Nga bato baapprena nga, donc moto azo apprendre nga ke tala likambo eza boye, bakotisa ye kombono, esoka mpe place yango depuis bando okotisa kombo na nga, na répondre, na répondre nini, na répondre nini? Kombo na nga ezalaka, tu vois. Nasepela na réponse moko de la nation apesa ngai, boss na biso. Nasepela na réponse nini ayebisanga, alobi: "Jolicia, omotina nde bato bafingaka de la nation, de la nation aza kutu boye, aza boye." Abi bafingaka de la nation, bafingaka nga te. De la nation ya surnom, bafingaka nga te. Nga nkombo na nga eza nkombo mosusu, Jolicia ya surnom, Jolicia ya surnom, bafingaka nga te, balobaka na bango nga te, balobaka Jolicia, balobaka nga te, balobaka nga te. Siko na rando ya Pamela na Ivete nde ebandaki na ndenge ekende, na ndenge ezokende, yo moko vraiment ocomprendre ndeni? En fait, problème eza que ya na mambo mosusu kaka nde naloba ye na ota oloba na émission moko boye, tota osala bamikolo baye mambo bawela, baye makambo bawela. Omona ete eloko yango emataki, ekiti. Nayebi ke matanga euti obima ya Debora, ezipa yango sikoyo bien bien. Toleka na biso na makambo mosusu, tokota na biso baémission mosusu, tosala bamakambo mosusu. Omona internet, baactualité eza ebele, baactualité eza ebele. Nayebi te so bajournaliste ou bien bato ya internet babanga kosala banini, baémission ya politique. Peut-être bayebi opose baquestion te, soit batalaka bajournal te ou comment. Donc baactualité eza ebele, parce que okomona sur 100 ya bato, soki ya makambo ya politique, loba akita sur le terrain, amoni masasi ezobeta, ke ayambi mpenza motu basoni makambo ya politique ya mwa pasi. Mais ezalaka kaka kuna ebendaki, esopaki, ekendaki boye. Nga kutu, d'ailleurs kutu, ma chérie, tika. Mpe komi internet, bakomi oswana bakabelo na tia kabelo oyo eza 400 $, oyo eza monta boye. Ivete kutu atia ya mabe, atiango tela telama mabe na kini, babiloko ya bongo na internet fait. Donc tokomi koswanela mpe babiloko, babiju, babien matériel toza nango. Omoi babilo bato baswanelaka ya na bato mosusu oyo baotalaka bo baoseka bino. Moto mosusu aotala nde ezala amona otala na bainternet. Nga kutu ndako na nga kano, nga kutu ndako na nga boye, nga kutu ndako na nga boye kano. Moto mosusu aotala akatani na ye na koseka, oseka bino. Yaya, bafi baza, hein? Bafi baza mpenza. Oyo aza nde na mbongo, mayebe akipaka nde ata kabelo te, bakosomba ata bavalise ya bakabelo wana, ntango ata na ndako basekaka bino mambo kosala. Moi, j'ai une belle maison, moi, je fais ça, moi, je loue ça, moi, je ça, moi, je ça, moi, je ça, moi, je moi, je. Oh, bafi baza omwa bajeune fille neti otambola na Ferrari avant ne pas otala bino nde bosala bino makele na internet. Jeune fille neti neti nga nayebi tanti mona solani na Londres, asinga jolicien na oteka parcelle moko boke otala parcelle wana 1 million. Parce que RS nga na 1 million, napesi réponse na bien omoi tosala boye, tozwa parcelle wana, tokata kotaba trois parties de façon ke tosangisa mbongo 1 million na crime, tosomba mpo nayebi te wana il faut présenter président de la République. Mutu no asombi lopango te na internet, ke moto aprésente biso ke asombi lopango, mpe lopango ya bagombe, bamapango mpana baville, baplace moko ya bien, bapembeni na bahotel du fleuve, aza te. Oyoka donc ntina nde boswanela bakabelo, boswanela eza omoi biloko nyonso batekaka yango. Donc moto nyonso akosala na effort mpo akomisa yango. Eya na bafie ebele ya bainternet bana bandako, okoti mpenza, otala moningano mwasi, otala pa baage boa presque baage bandenge moko, otala pa ndako otie na, mais en aucun jour okomona na internet abeta esolo ya ndako nini, abeta yango te. Otala mpenza boyeko ere moko pa bobima mpenza, osanti mpenza omoni babiloko mosusu bato basalelaka bavanta, moi, je ça, moi, je ça. Otali ye mpenza boye anango, mais so asali émission, aza ne normal, afandi normal, asala na émission ani normal, asala na émission. Tomoni nazwa chance ya kofréquente moi quelques filles na ndenge ya kicopine te, na ndenge yakendaki osala émission, namoni ndako, naki osala émission, namoni ndako. Tala, eya na bafille mosusu baosala na bainternet kaka mpo nasala olafanda na ndako. Eya bafille basimba mbongo ntongo, bamata avion ntongo. Donc fandi mpe ya moko ko ere olobela no likambo nini, aotala oseka, aotala oseka, aotala oseka, aotala mpenza azoseka. Baa bafi basima, moi, je te dis, nayebi bango. Napesa soki exemple ya motu moko aloba te, Aruna Lorette aloba te, a motu amata avion ntongo, ere aomata avion ngana oke classe, mare chef aomata avion ngana oke classe, Aruna. Mais okuta vandi ne eya bato baoswanela ku babiloko, omona malgré ozosala ne défense, azozwa ne omoni eloko boye, fale pa kokende ngo boye, bokende e mo mpe eza na bato ba bafingi ye mpe balobi mafandi ya otala, afandi ya otala. Bafi baza ebele pa oyo bayebi ke nakota pa na bandako na bango tapake e oningano mwasi, mais osanti kaka tantine moko boye azala mpe na ndako na ye, eza nango mpe mabe te, mais okomi kose manke na bato. E moi, je ça, moi, je ça, non, eya babien, oui, tokufa totikama. Debora aza outi wapi? Avant ya oti morgue te, lobi oke wapi? Oke enterrement te, aza te. Baza parmi bafille basimbaki ere moko ezali pa na nini, okoti na next mpenza, bokuti pa na mire, batie bango bafiche, baza wana. Badebora bazalaki wana, Debora aza te, azalaki nango. Donc biloko nyonso tosala, biloko ya mokili etikala nango, mambo bakabelo banini. À l'époque bamama biso bando atia bakabelo. Na bamaboka mike mike, azali mbongo asomba. Bachantal Kanimba bando otiango, batiango, okuta bango na basynthétique mo babetika baforme nde mo boetikala ti lelo. No bamama ya biso kala baokanga basuki ya kabelo, kabelo ezalaki te, tozalaki wapi? Tozalaki te. Kabelo eza eloko te, tobongola mitema, tosambela. Temo ozalaka na frère Mike, okomomema biso na ndenge ya Bible. Te, naomema bino na ndenge ya Bible te, naoloba na sens nini, tosambela. Omosi osambelaka na ndenge ya normal, ozala na vie molai, ozala na vie molai, parce que internet oyo na ndenge ekendele ko na emona oyoka bato baosala bavideo, mutu boye kutu asimbaka kisi, mutu boye kutu akota ndako anganga, mutu boye akota ndako, ekomi da okota na monde wana. Nakamwaka nde ezala ere mo bolamuki na ntongo, musicien moko boye akufi, moto ya théâtre akufi. Nakamwaka nde na internet bato bakufaka te. Nabika nini, tosimba micro boye mpe osimbelanga kisi. Ah, baza na bango namona. Tomonaka bavideo, tomonaka bavideo, je te jure, je te jure. Omoni, eza bato mosusu aokende église, aokende église, mana makambo asalaka na nsima. Ngai nazwa chance osola na bato moko boye, bato na biso ka ya mboko ya bakombo. Nayebisi na bi ozalaka na kisi, ayebisanga eloko moko. Oui, ayebisanga bi eza vraiment kisi te, mais eza protection. Mais lui au moins alobi ata vérité bona internet. Lifelo, mais to équipe nationale epanzana. Tomoni Jael na Karine bayokana lisusu te, bablokana, mais tomoni ke o bavoice ebimi, basi bazosenga ba réconciliation. Est ce que mosolo? Non, en fait, ngai uta oloba eloko mpona Jael. Jael ana zemi. En tout cas, il faut otika ye. Omo motu soki aa na bazemi ne akoma un peu nerveuse, akopesa réponse moko boye oyo ye moko azose rendre compte te keke ekochoquer yo. Donc ye mpenza makambo ne mpona oyeba baréaction ne normale, faut soki aboti na miko ofanda na basi ya bazemi. Nayebi nga babelle sœur nange ezali paa na zemi, paa bwako nikwa eloko moko boya moko paa bobebani e, me ya mo ozongi mpenza ocomprendre ke te, ezalaka bongo. En tout cas, ye na Karine bazala bacamarade. Donc so balingi bayokana, soit bandimi bazonga na ensemble, bango mo nde baodécider. Pardon, ya na bato te nde il faut basalaki bango bazala ensemble. Mais affaire ya président Caleb na Barcelone, take mpe journaliste, moto internet, tokendaka basongisongi. Affaire yango tokendaka ata basongisongi, omona yango ndeni, omoni yango ndeni asala? En fait, na meka mpe namekaki kosola na président Caleb, nakomela ye mpe Barcelone. Président Caleb amutu tosola ne depuis kala, président, président, président. Mais Barcelone aza fi moko boye. Ere namoni komoni biso nde tozalaka ti elobi na oyo moto abasongisongi. Air news mo ezokota, tokende kaka kuna, tokotisa bato ya liboso. Nakomeli mwana bato ya gentil, nakomeli ye, aza gentil, akomengaka non bebe moye nasala eza te, père aboyi. Omoni, mais na nde mpe namonelaki eloko wana. Normalement efaki bacontinue kosolaka à l'amiable, babongisa, peu importe basituation, peu importe bamonta mbongo, soki eza vrai. Parce que président Caleb mpe tosolai na esenga, alobi nayebi yango te. Mais nayaki okake Barcelone abimisaki banani, bapreuve ya makambo nde elekaki. Mais efaki bakende oka à l'amiable, c'est déjà une famille. Eza makambo esi ekomaki, faut pas, il fallait pas ekota baréseau sociaux nde esi ekotaki wana, parce que eza na bato mosusu. Omoi siko place aboye nde toyeba siko moto alingaka na ndenge aso na ndenge alokuta. Naomi ye moko amoni eza peut-être na bato mosusu ye moko bando ntimaki balingaka ye, badéfendre, bazwi part kota ya président Caleb. Eza mpe kota ya président Caleb, eza na bato mosusu mpe bando okanisaka bamando olingi, bazwi part ya Barcelone. Omona, donc normalement faki kokende kokotisaka baconseil. Naomi esi abandaki, afongola ye déjà na kosala émission. Oui, président Caleb ifayaki asala droit de réponse yani ezokende komi oyo ayaki akoti nango. Mais namoni ye vraiment ke efai basola yango l'amiable. Parce que loni esalaka makambo ata eza ya privé, tomema yango kana internet. Eloko mosusu eza ke okozala na eloko soki echoquer yo, vérité mosusu ezala. Morine, ngai na okozala nayesako likambo, nayoki motu mosusu ayebisi nga, moto mosusu ayebisi nga déjà. So 4 personnes bayebisi nga likambo wana, esanga bien te. Est ce que esanga bien te? Normalement neti on dirait nde 4 années esi bayebi. Bon, na ndenge monde na biso ya internet, na ndenge ya vie normale te, ere namona déjà 4 personnes esi bayebisi nga, c'est que presque sur 100% ya bato na internet, déjà 80% bayebi yango déjà. Oleka ebongo, toleka, tokosa oka monde entier bayeba. Mais lo moko nakomi okamwa, garçon moko akomenga na poto esinga bijolicia obike na bakamara na bamindele bazoesanga internet ya Congo, internet ya mindele. Soki ozotala, omona baosala badocumentaire, botala babiloko mosusu, bafilme na bango banini, mais ya biso na kini ezaka bainsulte na bainsulte. Na esi yakanga motema, bango baloba internet eza église te. Mais yo mpe jour mosusu bomtuma mpe elamukeli yo kaka, yo nayoka bajour wana biso tokebi ba micro, Jolisia boye ozongisa te. Oso moto alamukeli nga, oyo osala ni makambo ni esimba kuna, yo osala nakotisa ni bavinga na okontinue nanga kosala mosu. Alamukeli nga, alobi lobi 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 na elobi bino bobengaka Joyce émission na osala nanga émission te. Joyce na osala émission te, tia olemba, olemba. Oyebisa so omeki, so olingi mosalango, omona paka kobandisi na ndenge osilisi, otali mpa olobi yango mwana azalaka obe azalaka te, okomenga ntina telefone, ça va. Nde ozokima mama ya maki. Ne non fait. Olisa boya bi nabonanga. Te, problème eza makambo ya Mike, eza te keke nakimaki makambo ya Mike. Soki nga nalobaki, bato balingaki balobaki c'est Mike Kalamba qui parle. Omona, soki nga nalobaki, balingaki baloba c'est Mike qui parle, parce que ole ezala bongo nafandi eya makambo ekomelaka bato nyonso. Merci, tokomi na biso na suka. Mwa message, mwa bambote na bato. En fait, naza bala message ya kopesa bango te, bacontinue na bango, parce que ouais, bamikolo eza na bato mosusu, malgré peu importe baréponse na ngai napesi, nayebi ke bainsulte ezala nango, bato bakofinga nga, baza na bango. Mais boyeba ke boza bato, Nzambe atalaka, Nzambe ayebi mitema na biso. Naoteya te, me nayosa bino quand même, Nzambe ayebi mitema na biso. Un jour moni effet, Ya kokomaka trop, kofingaka, jour mosusu na telefone soit maboko no misapi ta ocomprendre te, olokoma boye ofinga baparent no moko, ofingi bato moko efale pa ofinga likolo, ofinga bato. Nayebi na ngaki na internet nde eza boye, earrivela biso mpe na quartier. Ofanda na motu moko boye, depuis boyebana ye, botikala kopesa na mbote te, boswana te, eloko te. Donc nosala eloko te mpo nasepelisa bato nyonso. Donc nasalaka mosala na ngai, oyo alingi nga alingi nga, oyo alingi nga te, je m'en fous, je m'en fous. Mais ce qui est sûr, je crois pas que un jour mpe na ndenge olingelaka nga te ke tofanda mpe un jour na mesa moko, tosolo soit tolie te. Nayebi daya ke ndenge olingaka nga te, olingaka nga te ti suka te. So bainvite place moko, oyebi ke na ozala wana, oya te, parce que oyebi ke Jolicia ozala wana. À part bato balingaka nga, nalingaka bino mingi, nalingaka bino mingi partout bozali, bozolanda biso, nalingaka bino mingi. Merci à Jolili Atala en chair et en os. Merci à Dela Nation Toto Mbanda, merci à Pichu Manga Boss Lady, merci à Ya Jojo Ngonda Imen, merci à mon ami Serge, Serge Kiimbi, je t'aime beaucoup. Merci à Papi Mikombe, merci à mon ami, naotanga nanga kombo te, je t'aime, Léopard. Naboyi eza te ke moto nasalaki na émission, mon ami Léopard, je t'aime. Ye kutu te, mwana bato mine ya mwa moke, botali ndenge aza 17 ans. Donc merci à toi Maureen, merci à Congo Liziba. Ere namoni kaka na butu, nalali kaka boye, ye moko leader Leketio akomeli nga lobi bayambo, nabi wi ya fusor ma commandant, fo bayambo babi anniversaire na biso, boya te. So batindi invitation te, koya te, message te, koya te. Napesi oyo daa message. En tout cas, merci beaucoup, je vous aime beaucoup, équipe ya Congo Liziba mobimba, je vous aime beaucoup. Bo continuer toujours ko s'abonner na Congo Liziba. Merci à toi Maureen. Merci Jolicia, merci à Freddy Tsoki, merci à bato nyonso bandi biso na Congo Liziba. Kevi mpo na leke tu Mandela de la presse congolaise, babi sombele suka ya likambo, bientôt oza ana kil. Merci beaucoup à Rifet Temo, Rifet Kisombe dans l'homme ya trop. Bosabonner toujours na Congo Liziba TV, tosaka ndenge ezalaka, nalela bino mpe ya trop. Tokutani mbala nsima, au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.